Est-ce que ça va mes amours? Si ça ne va pas, ça va aller déjà. Un grand merci à vous d'être connectés sur votre chaîne BBM officielle. Si c'est votre première fois, n'oubliez pas de vous abonner. Au continue s'abonner, au partager vidéo na biso et comme ça la biso vrai kitoko. En tout cas, balandini so ya bicho mon officiel. Je vous avais promis que toko banda au ça la vidéo. Bon les missing na ba audio bibi je sala ka ba vidéo yo ka ba audio. Mais je n'ai pas de choix tellement na ko servir bino botika baton na bino pour notala ngai. Donc ce qui bon ligne nga bo respecter nga pe na ko respecter bino na ça la bino ba vidéo. Toi on a cadre émission na biso Venus analyse boyebi ka ke na Venus analyse on est au pantanteke neto lo la vérité neto lo ba makamunyo so circuler ba réseaux so circuler ba réseaux sociaux yango to ya ka together na bino to solo na espace commentaire donc tika la bino espace commentaire botika ba commentaire na bino. Donc voilà, merci beaucoup à Samuel Tabiala. Samuel Tabiala, maman social, papa social, pardon, à Babi, Mobali Yabatouya. Moi, si tu t'occupes copain minga, baby, batanga comme on a été pardon, pas beaucoup qui pas m'oubiter bateau. Un grand merci à Big Fire, un grand merci à mon men Boleka, un grand merci à ma copine Lydia Sia, ma maman ça me rend Lydia Sia, ma limisara comment bébé la biso, nani Kevin, et ça Lydia, Kevin à Lydia. Donc bébé la mission qui toko vraiment un grand merci Sandra Kena, un grand merci na maman chérie maman Gala Street. Voilà, merci beaucoup. Toi na sujet lelo boyebi ke nga na bino tolinga ko solola na linga na solola na bino na linga to panzante ke nga na bino to solola toi na li solo ya axa o boyebi ke no aza mona ya mama Olangi defense mama Olangi oyo boyebi na ministère chez maman Olangi boyebi au ministère na ye maman Olangi oyo presque mokili mobimba presque communauté congolaise mobayebi mona maman Olangi. Tout le monde photo na ye il y a quelques semaines passées à Outikobala papa qui est 20 ou à sa docteur abali moi si na ye bon moni fête mo bangé na fête bando ki bazanga te yango le na epona ko éclaircir makam abali mariage kitoko botana robe wana mariage religieux. Bien on est à robe wana ndenge zalaki donc sentir que nos mariage moro ya VIP mariage moro kitoko abali mobali nae papa qui vient na ebité ce ba sali super combien des années et ba le loko kosuka na mariage mobali aza intellectuel mutamayele moi si pe mutamayele asambela atiyemba kitoko ate ya kitoko bien déjà pour mon place axe azoter. Maman accepte respect na yo maman la ngai. Bon moi déjà place à sauter. Aïe en Afrique du Sud. Alors ceux qui si je me trompe, ceux qui été mais ngana bi kezaïe. Ateyaka n'est-ce pas? Ateyaka. Aïe en Afrique du Sud parce que un européen na kota na ministère ya combat. Ateya lokola mwana mobali ko imaginer te. Attends en Afrique du Sud pour vous signaler. Attends en Afrique du Sud en Afrique du Sud ateya lokola mwana mobali azana kibonzambe kati na ye. En tout cas vraiment on a du bon côté na ye on a nazo mata ko kotoye te mais na mona ka la façon d'azote ya longoli ba talon a kiti a simpi robe alors te ba mso côté ya bongote akuta na lipamboli na ye na papa Kevin abaya na papa Kevin siko lelo bino boya ko bimisa ba photo pona ko loba ke non Kevin déjà docteur Kevin abala déjà aza babali le roi deuxième femme. En plus, moi, c'est une sud-africaine. Pour moi, si on a comme on a besoin de faire mboka na South Africa. Comment moi si on a quand n'enga fanziwana. Au monde directement que aza sud-africain et longine kamba moko. Et le comment est longuana, c'est une sud-africaine. Ah sud-africaine. Alors si quoi bino bozol ba que non abali deuxième femme. Pourquoi congolais sont kotozalaka ba mentalité mabebo? Pourquoi tout le monde a ma mentalité kaya mabe ya ko détruire kaka bato bali bana bango sika na mito bazo enjoy ligne de miel hein balbani ligne de miel bazo enjoy ligne de miel na bango bino boya ko misa ba photo on na ba page mususu o aza babali moi c'est mi balé azali moi c'est mi balé et tout c'est pas bon et kitoko te et ça kitoko ata mukete pourquoi biso ba congolais to linga kaka bon ti valeur
Est-ce que bino boy basa ba sud-africain de bazala basa moko ba sud-africain parce que moi ça za sud-africain bango bazala bango boko ba le pété bo tine pe mwana bo fandi pe ndako moko est-ce que boza na souffler bino un tout petit peu nde basa na bazali bande ko na biso mingi babala basi wana to boya rater ça choix na bango ya malamu pe baza parce que moi j'ai mon grand frère il y a un propre oya bala moi c'est mboka o ya malamu bazala na bango ya mabepe baza sur ya malamu baza 2%, ya mabebe 98%. Et là on est sali que non papa Kevin, docteur Kevin akabona na mwana moi sur na sud-africain et comment la photo wana que non aboti baboti mwana pe photocopie docteur Kevin na yebi vi na bango te mais biso tellement to lingaka ko lobela o za ba sujet oyo kaka oya mokili oyo nde yango to yaka analyse bobe lo on dit sali que mobile atika moi si mususu opota la peine longue belle figure hein aki akeba la pe axa to biteke axa za mabe a pe moi si kitoko sur le on essaie que no aketika ke bala pe maman bangé la mariage VIP sur biso pourquoi to lingaka ko bebisa kaka makambo ya bato to mona ki artiste Diana balaki a Diana balaki photo yeko bima. Oh, aibi mobala batu, oh bakabwana na bango kala. Ouais. Pourquoi biso ba congolais to lingozana ka botunga ko bebisa ka makambo batu? Ouais, pourquoi? Nini? Est-ce que bien na besoin tata ko fana ba semboka o? Ba o ya mabe, na ba du côté ba o ba sala mabe, besoin tata ko fana bango. Bon koza obali bozane ndako mbako mingi pe ko balingana ba libala te ezana mususu pe balingaka a préférer ba fala na mobali pendant 10 ans ba balana te mais on mona ngobe soka ba balani ba bandi ba problème mutu solo ba kinonga na sabu na lingana mbala bala ngata to fanda kabu mususu ena ba mususu no balamba te okozo bali mo lamba te okuta ya akiaseli makamuna yo tune que non on l'habite pourquoi kuisi les ans ko ke olambite bazana makamuna ba ya bango moko o Saint Valentin boy akobi mana mbana ya sika na mobali na kala pardon ata bozana ndako moko aki abimi na bozongi pour ça le pelote soit alobi à rendre yo vie difficile mes amours à rendre yo vie difficile moko imaginer te ngana bi bato be ba congolais beli ba kufa na nzela ya basi ya mboka o ba sud-africain donc dans un loba pour la faire voir à bino il faut boyer loko nini et voilà c'est ça il faut boyer loko nini excusez-moi sorry faut boyer loko nini o esalike papa qui veut mon bala maman axa olangi akende ko linga mwasi akende ko bala mama axa biso bako mais loko zo trayenga beponi what happened what is going on biso kita bwende voilà qu'est-ce que fait bande konanga na lobarango soko moni mobali akomi na niveau ya kotika mwasi oyaye akende ko bala mwasi mususu il faut qu'on se le demande. Il faut biso basito mituna. Mobile na akiminga pourquoi? Akiminga pourquoi kebala mwasi mususu? Il faut que mituna. Au moins ote abali azu mobile batu. Ce qu'on a bino batu bosa la propagande ya makamabe ko nuire réputation ya batu. Bino ce ko boyoka ndenya bo publiaka. O abali mobile ya batu bali deuxième femme. Ezaka pona ba vue, pona succès, o pona nini. Ezaka succès tonine. Mutu nyonso sana le passé nae. Mutu nyonso na mokilo sana le passé nae. Est-ce que axa olangi wana sa vierge? Peut-être pas sa vierge te. Est-ce que docteur a ebsibino que non à part maman axa olangi ndenge za wana atiko linga mobali mususu te. Atiko linga mwasi mususu te pardon. Alinga mwasi. Eza le passé nae ata bazu photo bakangi au moins c'est sud-africaine. Ata bazu bakangi what happened? What is your problem? Problem na bino ezanini? I don't understand. Problem no ezani. C'est bien mo azala na kati Afrique du Sud. Soka linga mwasi, soki bazalane e simbate. Bino est-ce que bino bozolo bana
Boko na basi wana. Ya malamu na yebisi bino bazali. O ya malamu baza. Memuke. Nga na yebi ba Congolais bele bakufa. Congolais moko akufa. Po nini asomba ndaku, asomba ndaku na mboka oyo, azana ba campagne na mboka mwasi ni mutapesa kaye mukanda. Yo sala ki akomi na fia mobulu. Après quelques temps moi ça comprend bien yo nga peso mukanda na mboko o sombi lupango grâce na nga mukanda na nga o sali ba campagne grâce ya mukanda na ngai lelo lingo la kisangani lingo la kisanga face. OK, c'est bon. Moi si papa moi ça tinda ba toti ba kota na ndako ba yiba biloko nyonso ndako ba yiba mikanda campagne mikanda lupango le papa ba ke et comme boy ba ke na cote ba ke na tribunal biso be en cote ba sambi moi ça gagner procès avant moi ça nyambo cote yemo kwa yibi ba raison nini oye aboyeli mwasi wana nous ça n'a passé na été. C'est que babiso nyonso jour peut ko bala wana nyonso ba ex nyonso ba photo nyonso ba ex nyonso bimi malheureusement to linga ko publier ba vie na biso pété. Et ça vie passé na ye pourquoi loko nyonso comme ça kaka pour Congo comme ka soki muto bali lelo lo ba misele ba photo ya moi sine ya 1990. Soki muto bali lelo sali mariage le poni ko linga ko rappeler batu passé réseaux sociaux honnête mon nela sala ngo zaka pona ko nuire ba vie ya batu ou bien pona nini. Lydia Siama katelanga likambo mama na Kevinette. Mama na Kelia mwana kitoko. Quand dans likambo ba songi to médias comment na songi réseaux sociaux comment na songi moto a piqué crise lelo. Lobby ba publier vidéo na ndenga koya kinase. Moto tout na libako akoyi boy ba filmer. Ouais. Ya bolumbulisation ku tutolo bate. Toko suka wapi tokomi wapi na maramboy. Tokomi wapi tozokende wapi. Botika mama aksa enjoy day na e. Enjoy lune de miel na e. Aluki nzambe. Et pas bato maman langi ba sambela ka ba jeku tute. Ba sambela ka aluki nzambe tina ajwana fanti abalakite pourquoi yo kasi azamo sikitoko ta kuta na bibalite. Assemblée nzamba pesi mobali papa Kevin mobali ya mbinga ya misu milai tala misu kitoko tala mobali kitoko asa mobali mabeta mobali c'est un homme c'est un poka ya mobali pe ya mbinga nzamba pesi mobali na kitoko eza fruit ya ba prière na ebobi comment est-ce qu'assemblée so pona ko bala balikala mais le loza ba pesi mobali na babalani ba enjoy vie na bango bino batu ba réseaux sociaux na biso bo zala ba ndoki bo bandi ba publication absolument mobali bato moi c'est ba sud africain bino ba c'est ba sud africain bo yebi bango bato bazana mboka oyo ba vivra na mboka ne ba yebi mambo na zo ba donc exactement ben na mona ko moyo msu na bandobimsa mosusu te ouais watu lingaka ko détruire ka réputation ya bato to détruire ka image ya bato o atiki mwasi akobala mwasi mususu o aksa olangi abotoli mobala bato mais ça non quand tu laisses l'autre prendre et ça non ka bongote yo kasi bato nyonso babala ka bato ba o yo mtu o mobali o zane na ndako yo kasi za mobala bato te azape mobala akenda auta pe quelque part azaka pe na mwasi mobonda bala yo relation za nango azaka pe na ex relation na ye eza pe ka mobala bato te yo kasi mobala bato ka il faut oboto na maboko ya mutu akoza azaki pe na mwasi ne atiki mwasi ne po aye pa na yo soka lingi yo oboya te pourquoi to lingaka ko nuire ba vie ya bato to lingaka ko nuire ba vie ya bato kaka on va dire que mobala bato siko et après atabel mobala bato mariage religieux et salami civil et salami coutumier et salami nyonso salami lelo baza together mobala bato te azala sud africain azala nani lelo baza together yo kasa ozongele susu ataba na mwana c'est bien mwana za mwana est-ce que ozongele susu ozongele souté akozongele souté merci beaucoup totika biloba biso ba congolais totika biloba totika ko nuire relation bato botika mama nani mama ngi enjoy mariage na ye totika ye enjoy mariage na ye please na bondele bino
na bike ba finga bo finga na binonga I don't bo finga na binonga yo se plan ndeko no babali est-ce que on se plan ndeko no ba na ko humilier boy nazo ça la trépé ouais bo comprendre nga trépé oyo ezali na place en peine nazo ça la nzambe trépé oyo ezotungisa makasi. Bon, je n'ai pas de choix de faire changer kaka ba position ba harono bat na sala ka boyebi soki za ndeko no mwasi eke bazo sala eboy bazo publier ba photo ne azui mobile bato yo sepela o sepela te o ko sepela ta mukete oza contente te. Alors tik botika maman nani aksa I enjoy life na ye boyebi basi ya mbogo yote boyebi ba oba yebi ba mais ba oba yebi te soki ba biso bala mwasi wana o kokana ote na préciser ya malamu baza ya mabebe baza ebele please na bonde bilo na bolingo nzambe botika mama a enjoy vie na ye eza vie passée ya papa Kevin vie passée na ye botika eza vie passée na ye ye moko ebelo nyal alongwa ki pa mona mwasi wana ayebi pourquoi alongwa ki et ayebi pourquoi ake ko bala mwasi na ye mususu boyebi réalité te bango boko sekana bango ba ako chanjolo face na seconde bo seka abiso I love you mais so bien chanjolo face on dit maté ako bimisolo pe nini o betio pe mbuma abetio pe mbuma ko kende pa tindi pe ba ngana be sa fi mo bo Nigeria mo ba ndo na mo amboko kaka papa bin bobi ka ba Nigeria nde bazalaka bazana ba cop na bango parce que comment chuter déjà tant la petite calmuke bazana ba cop na bango aki azu cop ne ba blo na ba teka ka ba bula na ba teka mo na tanga na nini ezatu bobi ka ba yo signaler vidéo na biso na ebisa yo aki a signaler ba koti na heureusement Nigeria zaki mayela ki a bomba mbuma wana a bomba ba mbuma na bomba en place moko na dustbin on dit mate dustbin poubelle biso bengo dustbin ba ye ba luka ba zate mon la comprendre quand bala moko ba botani mwana a comprendre maman au moins soit tekinga après quelques temps mon bala ndo ça ba démarche pour on a bana bango ba jeter na déjà ndo ça ba démarche papa ça kita mwana asalika ke non atindi mwasi akende na mboka na bokata des jours yela des jours ana tikale azu mwana na ye atindi na mboka na ba Nigeria azu biloko ne akanibisa kana akei moi c'est ya ba kutanda ku vide sili akangani ba téléphone tilelo. Donc bango boko za bobota na ye akote ka ko solo mamo ko imaginer te. Je suis pratiquement à la fin. Merci beaucoup, abonnez-vous sur votre chaîne Bibi Shumbobo officiel. Quand on a promis kibino toko sala ba live toko sala ba vidéo na bi ke boleli ba vidéo Bibi Shumbobo chaka ba vidéo ozomona na te longe ozomona na te ngai Bibi shiye Bibi sha mabundi Bibi sha matama Bibi sha misu minene mabundi minene. Donc, ngayeyo, merci beaucoup. Beau s'abonner. On a vraiment beaucoup de surprises à vous proposer. Merci beaucoup, Samuel Tabiala. Merci beaucoup de soutenir de près de loin. On s'en a pour ça, tout ça, la publicité. Benga Biso, numéro Eza Awana, Botka Mamo Langi, Eniso Langi, et Axa Olangi, Enjoy Life. Merci beaucoup.